Bonjour, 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 bonjour à tous et mbote na bino nyonso bilipesa ekutami bino ya ngai ya bino Mati Couture TV naza bien. J'espère que esika video oyo ekokomela bino pe boza bien nangolu na nzambe. Vraiment bienvenue na nouvelle vidéo oyo nana s'abona te a s'abonner kobosana te ko cliquer na cloche de notification. Voilà le toye na pantalon, bas pantalon donc eza misato tozo sala yango oyo ezali tozo sala yango ko diminuer na loketo. Eza pantalon na biso ya tissu toko diminuer na loketo et puis toko komisa yango dongi. Donc dongi toko tia makolo na yango mikie toko gumba yango lisusu na C. Donc voilà. Premièrement, il faut tala ouais pour ko fongole la pantalon na yo pour okomisa muke. Awa ezali na sima. Donc na loketo na sima, na fongoli na sima wana. Dès que na fongoli yango, nazo fongola yango, bomoni nazo fongola yango penza na sima. Fongola penza, fongola malembe, kokata pantalon batu te hein. Donc koza na habitude ya kofungolaka eloko na gilette te parce que gilette kokata après ekoya ko bebisa elamba. Voilà ce qu'on a silisi kofungola na sima wana. Normalement il fallait na kanga lisusu na ndambu ya cuisse. Sikoyo na cuisse wana na kosimba ngo te parce que na mesure nanga oyo nazoki na client na moni ke eza ekokana même ta 1 cm eleki te. Donc na kosala nini na kotouche yango te na cuisse wana na fongoli kaka na sima na loketo eleki munene. Na se ya makolo awa longueur eleki pe mo mulai alobi ekoma dongi ni na kosala na kogumba yango kaka. Après na sali yango na 4 cm na gumbi yango na 4 cm après na beti yango na double pente. Et voilà sikoyo nini na kosala après il faut na mesurer loketo na ye. Loketo eleki na 3 cm. Donc na mesurer 3 cm na tracer na 3 cm et place nanko tonga. Et puis awa na se ya makolo na kolia yango kaka na 1 cm po esalanga dongi. Mais mbenza wana kozangisa te, mbenza nde yango makambo. Siko na gumbi na se wana na 4 cm. Nde na gumbi na 4 cm wana po na sala nini na gumba ngo esala double pente. Donc voilà. Donc ezaka longueur nango elekaki mwa mulai mukie lokola lobeki ekoma dongi tolongoli ka 4 cm par rapport ya mesure ya dongi nazwelaki. Mbenza wana kobosana te il faut ezala. Siko nazwi yango nasali nini na plier yango kaka bongo na mesure na se wana 4 cm. Mama salela papa ourle ya maboko ezali pe bien. Nga o nazosala ngo na machine na kobeta ka na ba point wana po esala bien ya maboko pe ezalaka bien ourle ya papa. Kotika te papa tambola na pantalon ya tissu azokende nango kaka eleki deja makolo eleki deja pantalon eleki deja chaussure na ya alataki deja ezomona na kutu te ezozeba non zwaka tonga na singa yekola. Voilà awa sikoyo bomoni na traceki kaka 3 cm wana
nakotonga place ya 3 cm wana. Sikoyo nakotonga place ya 3 cm wana nakokata yango te. Natongi place ya 3 cm emonani te, désolé montage. Natongi yango après nakozongisa ceinture ndenge ezalaki. Yango oyo nakozongisa yango. Avant zongisa yango, il faut repasser elali penza très bien. Repasser yango na fer à vapeur. Na fer à vapeur bomoni yanga ezozwa vraiment vapeur bien. Malembe kotia moto makasi te po etumba elamba bato te. Na repasser yango bien. Na baloli yango na sima malamu. Po na repasser yango penza bien. Après nazongisi yango na sima malamu. Donc na repasser yango kaka na sima mabe. Nazongisi na sima malamu. Voilà soko repasser boye na sima mabe. Oye susu na sima malamu. Olalisi yango vraiment bien. Pantalon ya tisi eza mosala na ko repasser na kosa bino te. Sikoyo kosilisa bongo osi oyo elekanaki wana ogumbi yango mokie. Nde na gumbi wana nasali yango sous forme ya songe. Navandisi yango susu na fer. Navandisi yango na se ya na fer. Après nazongisi pantalon ndenge ezalaki na ceinture. Donc bomoni ezongi ndenge ezalaki. Il faut zongisa yango ndenge ezalaki. Sikoyo wana na bacoin nakobeta yango couture te. Nakotonga yango na maboko. Naozwa tonga na tie singa. Après nasali yango ba point wana po ceinture efanda kitoko. Awa nasili ya makolo il faut na repasser. Après nakobeta couture. Nakobeta couture nango na ba place couture ebetama déjà. Po couture ebima te ezala nyonso propre. Wana nazo beta yango wana nazo repasser yango mbenza wana emonana. Donc mbenza nde makambo. Ba ligne wana donc na pantalon tissu esalaka bien. Siko na kobeta couture na deux côtés na beti test na tie ba épingle na ba finiti. Yango nde na kobetela couture. Voilà, bomoni na repasser yango très bien et vandi penza bien. Ndenge na repasser ko na 4 cm. Na zwi loboko na nga na kotisi na kati. Normal fa nazwa na prince ya mokie. Mais nazo repasser yango kaka na maboko. Zika te kolanda nga te. Nga si na mesana bongo. Mais sikoyo na kosala nini na ye kaka. Na kobeta na coin wana. Na place na tie ba finiti na nga. Tonga malembe finiti ebuka. Tonga na yo tia machine. Na kokoma tina suka te na ozongo kaka likolo. Donc nde na zwi wana na zongo tina suka te. Après na kolongola finiti. Na kobeta susu awa.
bomoni nazosuka ka likolo naokita ntina se te parce que ezali pantalon oyo babengaka double ponte esukaka vraiment na se vraiment te. Donc nabeti yango vraiment na ligne wana, donc soki otali couture oyo nabeti ezomonana te parce que ekoti na kati ya ligne wana, ligne oyo ya couture ezalaki liboso. Omoni epesi vraiment propre, omoni oyo ndenge ezali ebimi kitoko, mbenza yango wana ezanga te, donc landela yango landela mbenza wana esalaka bien, papa asalati chaussure na ye esalaka bien. Sikoyo oyo ya mibale eza il faut nabeta vraiment susu double ponte. Double ponte okobeta yango ndenge nini, ozwi longueur ya papa par exemple soki place na tracé wana, après ocalcule 4 cm, au tracé 4 cm, kuna sous na se 4 cm. Donc place au tracé ya tra ya liboso tina suka kuna il faut ezala 8 cm. Donc soki osala double ponte il faut soki ozwi molai après otiki mesure ya 8 cm. Donc nde bomoni wana na se kobanda wana natikaki na se wana natiki 8 cm kobanda place nazo tracer wana tina se eza 8 cm. Donc oplie yango na 4 oyo ya se ekokota likolo ekota na kati ya pantalon, après oyo ya mibale nde ekomata esala biso double ponte. Là maintenant sikoyo nazogumba yango, bomoni nagumbi wana na 4 cm oyo ezalaki ya se, nagumbi yango na dimension ya 8 cm place oyo ezali ke longueur esukaki, nagumbi yango bomoni nazogumba wana natie finite. Après nakotonga tout entour wana, dès que nazotonga yango nazozwa yango limite ya place longueur esukaki. Natie finite nanga bien mpona positionner yango. Normalement koki kokende kofandisa yango vraiment na fer, mais okoki mpe kobeta na couture après orepasser yango bien. Soki oza apprenti nakopréféré beta nanu vandisa yango na fer 4 cm wana na partie ya se wana efandi pena na fer, après okoya kotonga yango tout en tout. Donc ndenge nga nazotonga boye nazotonga yango limite ya 4 cm ya likolo place longueur esukaki. Nakotonga yango nanu boye, après nakogumba yango place limite ya longueur esukaki, donc place très ya likolo na trasaki. Bomoni ntina nazotonga nazotia misapi na nga na kati parce que nayeba ndenge nini nazobeta yango ezala tout plat. Soki ezali kaka evimbavimba ekobonga te, ekokoka pe te parce que ezalaka pe mosusu obeti bongo omona mosusu eleki monene, donc moyen
oplie yango osala yango double ponte ekozala te. Siko après wana okozwa yango oplie yango parti wana na 4 cm. Donc ndongo tongi bongo okoplie yango susu sous forme ya omatisi yango likolo. Donc voilà ndenge nazwi yango wana. Namatisi yango susu likolo. Donc nde namatisi likolo wana na mesure 4 cm. 4 cm wana nde yango siko ezomata likolo. Yango esalaka double ponte. Natie épingle na nga ka nde nasalaki ya pantalon oyo ya noir oyo tosalaki dongi. Siko oyo eza pantalon dongi te, eza vraiment pantalon kaka normal. Ekita vraiment tina se penda ya makolo likolo ya chaussure. Bomoni eza ya komata. Emati na matisi yango na 4 cm. Siko nde na matisi yango bo na 4 cm. Faut mesurer tout rond nyonso wana. Ezala 4. Ezala te côté mosusu 3 mosusu 5 wana ekozala mulai moko te. Donc il faut mesurer nyonso vraiment 4 cm. Au tracé yango penda bien, au plier yango vraiment bien, au repasser. Donc au repasser après au tongi kana mpanji wana. Donc ndenge pe na osala wana na eko repasser yango. Nazo repasser yango. Bomondi nazo repasser yango à partir ya 4 cm côté na mataki. Na mati vraiment te kena koma juste côté ya couture. Bomoni place couture ebetamaki. Donc etikali 1 cm lisusu na 4. Ndenge nazo repasser yango bozomona. Et repasser vraiment bien, il faut pendant on repasser yango. Et vanda penza bien à faire pour partir likolo wana ekita jamais. Donc ero beta vraiment ce que couture wana parti wana likolo place eza plié. Place na plié wana bomoni na tongi place nyonso tuté. Ekotonga manga ba place ba couture wana ezali place na tie ba épingle place na tie finiture wana. Donc yango wana nde siko ekotongama. Ba place ono mo mususu wana nde ekotongama nango te. Ba vide wana ekotongama te. Donc etongama ba place na tie ba finiture. Donc yango vraiment faut repasser yango. Donc ba pli wana ba mbenza wana pe efanda pe propre. Si nazo repasser yango na fer à vapeur bomoni ezobima vapeur penza. Ezobima penza vapeur. So salonka na fer moka ya sec bongo. Ndenge nazo repasser boye ekolala te. Donc ezalaka ka etelema. Voilà to sisi wana. Toye susu na oyo tokosala yango pareil. Awa nazo sala yango po rouler nango ezala na dimension ya 10 cm. 10 cm nde yango siko ekomata. Eza ponte ya monene. Donc tozosala yango pe kaka sous forme ya double ponte. Donc na matisaki na kati yango après natongi ndenge pe ka natongaki pantalon ya liboso na totonga deuxième après nakomatisa na 10 cm. Donc il faut tonga on suboy. Avant tonga il faut zwa longueur nango. Il faut zwa longueur nango kozangisa te kozwa ka bongo. Longueur nango tout d'abord après yango nde kosala ke ozwa ba mesure yako matisa ngo pe yako tonga yango bien na mesure ya
client na yo bien ya yo moko, ou bien ya papa na bana, ou bien ya ndeko na yo, ya oncle ou frère na yo. Donc voilà, awa sikoyo tobeti mpe kaka na bacoin ndenge nalobaki, il faut betango kaka na deux parties. Obeti na bacoin wana couture na yo emonana te. Ezalaka na habitude ya kosala elamba soki ya neti couleur oyo luka singa na yango mpo ezala bien. Poso oyo namekaki na singa pembe esimbi te, nasombi mpenza singa ya couleur oyo mpo ya kobeta emonana te, donc esala propre mpo eza couture ya libanda. Voilà, awa mpe susu fo beta kaka couture na suki wana, na kokoma yango ti na suka te, na suki na mwa likolo. Donc voilà, bomoni yango nasali sikoyo oyo ya misato, eza vraiment juste kaka baroule na wana mosusu tosalaki toduminaki na loketo tozwi tokomisi yango dongi. Donc natongi oyo mpena na ligne oyo wana mpenza na ligne ya pantalon kaka mpo singa emonana te, donc il faut tonga yango vraiment na ligne wana. Après okorepase yango bien client na yo azwi yango, client na azwi yango bien, alati mpe bien. Donc voilà, c'était juste ça. Nasengi na yo oyo na sabona na Mati Couture TV te, abonne-toi et n'oublie pas de cliquer sur la cloche de notification pour zanga te ba vidéo nyonso ekotaka na kati ya Mati Couture TV. Merci beaucoup, merci. Kozanga te ko like. À la prochaine vidéo. Bye bye.